tangara na kati pe libanda veut dire vertical na horizontal. Je dois lancer comme na semo na anza loi création to tanga na tiki temi bo. Tel que lion robota lion. Ah te mo da bota mo ino donc tout na dana FT. Moni to tanga biso to tanga Bible au papa ya preuve to laksa moto ayibe loko comme preuve loko ayibe leli. Mais ce et loko oyo lobeli wana par rapport na ko tanga pour pesi biso ndaksa moko wana na jeunesse. Donc pour découvrir on sait que on va rappeler temps ya ko sala betidi na yo par rapport to tidia mote ufungoli karabu tema déjà kokole yana kati molima so solution te moni infection mambo tanga kina siku na loi création Bible yango ezali. Tanga histoire o eza wana yo pesi. Histoire Fumukimba on peut na kati za. Te Fumukimba na Bible parce que Bible c'est histoire d'un peuple. Parce que c'est la mine Fumukimba par exemple. Tous na bandeko. Histoire Bible même chinois na Bible zate. Chinois Bible chinois zate. Coréen zate. Asiatique mo zate. Donc eza histoire d'un peuple. Ceux qui misent na kati to parce que to bokola Jésus basambela kawana Emmanuel Yoshua Mashiach les frères non écoute yango wana. Mon ayana na Afrique na de 0 à 5 ans au farana au roi Hérode alingaki a disons abo mabana oyo ba mage ba mon étoile morozo brûler du kolo ba honorer étoile wana quoi ba me sauver le pour se pemba botami. Mon ndé roi Hérode a comprendre que bisorène ici parce que yeba go bien histoire mignon c'est ça va apogée veut dire déclin na nguzalaka même occident même ndela ko kitaka kaka mais soka kiti moindo yo ozala ni nete ni nini parce que Afrique ezokende na renaissance Afrique côté les makaka pour dire so tali kaka ndemo kizo kendele kaka ozomona kaka qui veut dire déjà ba terre mabele déjà ba le pembe déjà azosomba mabele na Afrique moni donc so telomona kaka sango oyo ebomba mate komi koloba na ba media toza biso moko te ba Camerounais ba Nigérien moko pazali aza koloba sango oyo nazanga moko te na oloba sango bolamu sango ya lobiko ya loposo mon toza ebele donc yeba ete ngonga toza ko kende Europe to mundela kende na déclin na projet na ko kitakane kaka moni Asie ezomeka komata Afrique tozo lamuka tozo bota maso ya sika parce que ba génie créateur déjà bazo bota bazo moi na robota na mayele na boyebi na ye okoyebise komba Yesu oboya yango mikolezo ya mondo eza histoire ya peuple to eza histoire ya universalité moko te dans la Bible awa mondo Bible eza universalité eza veut dire localisation ya mobiki ya bayuda moni nde ye azali comme si maître na kati ya Bible oyo donc tokolanda makambo na Bible te parce que tozwa ngo mwa ba illusion parce que tokosamaki mibu ebele na Bible oyo ndemona tozwa kamwa quelques versets poto la sabandiko na biso pe pa yo oyo libunga ezali donc les ayaka kokosa biso ayebaka te kibere eza na Bible ayeba te tokenka na Bible mon ndeti mambo na pesi awa eza ya ngai na zona Bible ba ndeko bane tenya christianisme ba comprendre que toza libunga tolanda message ya Fumukimba séparation ya molimo na mosuni parce que la séparation esprit et le corps yango bengami liwa pour réalité ezanini mon tolo bela liwa tolobeli vite avant liwa ezala et ya vie donc avant vie dans to kolobela liwa so tolobeli vite donc vie ko te ya kisima liwa ngeza ya to aza kulutu ya bomoi donc na ndenge nini ce que tu kaka livre ya Genèse de na verset 7 na ngotangi komona ete nzambe azui putulu azo former mutu Bible oyo toza na awa nzambe azo former mutu pe na sima nzambe atie mupeta fuli moni donc nde mutakomi être vivant mais avant azaki cadavre nde bembe donc absence ya vie yango na ndi liwa moni yango nde liwa ibembe donc mutu azokufa mukolo na mukolo pamba te leka azolala ezakana ezakisi moko eza kosala mawana azo molimo nizo continue ko bika ko vivre na monde ya molimo na monde spirituel nzoto wani tikali moni donc aza lokola ebembe poko ko simba ko leka wana akoyeba te moni nde il faut molimo azonga nde azui contrôle ya nzoto wana moni donc liwa ezana naturel mais so tangi na mukana bapaya ba loba nini babiete la salaire du péché c'est la mort or ezati na cause ya masumu nde liwa iyekoya liwa ezaki yambo moni ezaki yambo nde bongo milenfu toko kabongo kotanga verset mpo bandeko epesa kilikilité Genèse
la 7e version, l'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. Donc, nous avons exercice mobimba. Après, il faut remettre nos motos statico et puis tant que nous il y a souffler puis nous être vivant. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Oh, chérie, je pas chez ni pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ces cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bindou Biou pour les enfants. Eh ben oui, dans ces cas, on y va. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Salon Hugues la Coifficoté. C'est aussi pour les femmes. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues la Coifficoté, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, pitou-piou, il dort. Trop de nick-nick. Chikicha, chikicha, cha cha. Et moi na State, moi na Europe, moi na partout dans le monde. Opération Pesandako Valeur pour tous vos travaux de réparation, design ou décoration intérieure et remodélation de vos maisons. Contactez Pat Art Design. Pat Art Design met à vos services décoration intérieure avec la technologie de pointe. Montage des meubles de télévision, montage des plafonds, décoration des murs, décoration de vos chambres, réparation, peinture, carreaux, bois, réparation des murs et tapis. Pour tout contact, appelez Pat Art au numéro WhatsApp ou télé +1 34 77 48 87 61 ou au +1 90 39 52 60 99. Pat Art Design avec peu de moyens. Vivez l'atmosphère paradisiaque dans vos maisons. Mbongo Ike Kaka, papa, maman, jeune, elenge, c'est pela. Kebananda kuna yo ya États-Unis, ya Europe, et comme lokola pakajoma. Na mbongo muke, penga Pat Art Design, okozala satisfait. Ou soit, contactez Congo Promo au 774 578 75 63. Onyokwamaki, osufraki. Habit de confiance dans la famille, okokaki kotonganda côté. Et oui, voici la solution. Fini les tracasseries. Parce qu'avec Dekes Construction, rêve na yo kotonganda ke kokisami. Yoka bien. Dekes Construction, entreprise moko spécialisée, expérimentée na construction ya ba immeuble, bâtiment, maison, bandako ya ndenge nyonso, okoki kotonga ngo na Dekes Construction. Ata ozangi terrain, ata ozana projet ya kosomba ya kobongisa po ya koluka ndako, Dekes Construction ezali spécialisée na matière wana. Olingi kobongisa immeuble na yo, olingi kobongisa ndako na yo, olingi pe kotonga ba immeuble quartier mobimba, eza spécialité ya Dekes Construction. Contactez biso sans serveur na Dekes Construction. Toujours na ba architecte, na ba ingénieur, on va aller très qualifié koleka pona kotongela yo ndako oyo ezali ekotikala immortel, inoubliable. Oh yes, yes, yes.
Descartes Construction vous propose aussi ma service local. L'immunité à ma bâtiment et éclairage public. Installation de vidéos de surveillance. Installation de systèmes d'alarme anti-intrusion pour véhicules et maisons. Adamu tukanayo, makoki kotiela yo alarme moko ya suka. Oh yes, olingi talo ya pété. Car Descartes Construction, et ça offrir pas prix moko très abordable. Pour qui qu'on négocie yango futaranda mondam. Oh yes, sengoteur. Descartes Construction, moi na Congo, mboke bongi, yaka. Descartes Construction, ay ko pesa yo opportunité, ya ko bongi sa avenir na yo, bokoko na yo, vieillesse na yo. Descartes Construction, bambolama. L'agence d'export et d'import, Michel Atlantic Shipping. Et yé, bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusuti. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penzate. Please, bakoya koza koli tinanda. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Bana ya Dallas, bana ya États-Unis mobimba. DHL et na système ya Buka lelo, Lamba lelo. Bokota, l'air est grave. DHL, garantie assurée. Naba primoko, nanu ezalate. Tinda kolina yo na Kinshasa, tona Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba Senga, bongo ya livraison. Bapos Kutu Ekosa et Koma Kimpiato. DHL, Omeki Okangami. DHL, Salamumbongo na yo à 200%. DHL, Otindi mardi, Otindi mercredi, Otindi jeudi, Otindi lisusu mukolekoya. DHL, Turoyo et Nyati Bangonion surtout. Pour tout contact, benga mwana mboka, Yale Financial Service, situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution et mon ami, toujours travaille sur qu'on a DHL. Donc, les alliés garantis, tous à lundi jusqu'à vendredi, vous avez votre colis, vous passez ici, tous en a carton, juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours, et comme la Kinshasa. Et qu'on compte jusqu'à 10 pounds. Autant d'ici en haut, prix assez garanti 3 à 5 jours, et comme en haut sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et monanier. Voilà, très chers téléspectateurs amis, tout le monde a commis et belé na 8e édition ya Tatangunza. Tout le monde une édition batu ba bengi et belé ba commis et belé Tatangunza a expliqué quelque chose sur la mort, Est-ce que Tatangunza liwa eza mundele mutasala ki yango mutu mwindu bende avant wana to bike sujet lelo eza makasi eza mulai Tatangunza. Boni na nous santé. Ngeta santé sukanzo teza kolongono toza kondongwana kati na koluka kofanisa bokonta fumu kimbangu kati na bani baindo wapi ezali tumba pe fièvre ya mukolo na mukolo mais tozali nzoto kolongono bitumbezo ko ba pe longa ezali teni ya biso baindo. Vraiment matondo Tatangunza na banza longo ki mabene le cardinal abenga ki yemuka yebi devoir to pesa ki soki akosala yango ekezala bien na kati ya évangélisation ya musala ya baindo. Voilà Tatangunza tozapina na minga olobate lelo parce que to monika ndengi ndeko mubwa komyo ande yango sengito sala moi réponse au moi rapide. Tatangunza batu ba komili biso sur la mort liwa to ebika ki muta koka liwa akufa sekwa la muka ka muntu moko psycholiwa au juste eza nini expliquer na biso aya matondo mupandisa ngo ndi yambona numbote na
baye banso babundelaki lobiko bosome lopoyi ya loposo moindo wapi tozomona bongo mbota mutu nakoma bapaya kasi ke boindo lekaki mikati na bango Malcolm X Marcus Garvey wapi obayaki susu bayikaki mpiko ba référence na mabele oyo tozwami ya Amerika matondo susu na baye banso bakoko babiso oyo wapi bayaka balakisa bokasi na bilang bapesi nkita mbongo na mabele oyo tofandi bakoko babiso bavaya baguerrier ba génie créateur oyo bakote na invention nyonso oyo bomona awa bakoko babiso bazalaki babandi ya yango nde bongo iska bazali babongo na kimia babongo na esengo komona ete bana na bango kolela kolamuka baye musubazo bososoli bazotika eteni ya mungunya modongolo misu po bazonga na kiboindo na bango iska bazali bakoko babiso bambote esengo ezali kimia mingi na bango iska bazali pe bongo baye banso bali kotatola pe koluka bolamu no lenge nyonso ya baindo topesi bango bambote pe baindo banso bolanda biso na ngonga oyo kimia ezali pa ibozali bozanzi tokolongono na mukolo moko te okotia mbuma eboti na ngonga wana te ifoma ngonga ifoma entretien ezala po mbuma bongo emonana kiaza mbuma koteki na mabele azwi ngonga na ye mo ebeti kobwaka mai kolala kolamuka nsima alobi ingeta akobimisa oyo azali ndenge mpe bongo biso na kati ya mosala oyo mbala moko oyoki epesi kanda epesi koswa epesi mwa lolenge kopeselela yo mais au fur et à mesure oza kolanda omona ete okozonga nkati na kiboindo na wapi oyo susu tokozwa bonsomi toali koluka biso nyonso tuka bambote na bayebanso balonda biso na ngonga oyo bayenge keno na bino banso. Voilà, na banza ke bino muko bolandili biso un grand merci na Patrick Ferrodio mutema ya mama Jocelyne Leso leki ya Jésus. Mais ce qui tolobi leki ya Jésus Christ de Nazareth oya bikisa batu oya sala bikamwa oyo mukili mubimba ndimela metata ngunza ye muko na mboka bamindele aboyi kutuko donc kombo na kutu éviter ce qui est même na ba texto na ye même to éviter ce qui même na ba test évaluation na ye asala yango bien a komaka pe yango na mwana na ye tina ndenga komibu po mukinu bimba to ebikaka mutu moko ezakaka Yesu nde mutasekwa mais siko tatangunza bino na banza na édition ya 8e édition na ndenge o expliquer ki biso sur la mort ya mfumu kimbangu ndenge azongaka abeti côté gauche abeti côté droite siko na kosekwa donc mfumu kimbangu asekwa kate koma ya matondo ya mona to lobela nanu po lobeli mingi liwa eza na onini la mort c'est quoi ezalaka séparation ya molimo na mosuni parce la séparation esprit et le corps yango bengami liwa pour réalité ezanini mon to lobela liwa to lobeli vite avant liwa ezala et ya vie donc avant vie donc to kolobela liwa so to lobeli vite donc vie ko to yakisima liwa ngeza ya to aza kulutu ya bomoi donc na ndenge nini ce qui tozwi kaka livre ya Genèse de na verset 7 na motangi komona ete nzambe azwi putulu azo former mutu Bible oyo toza na awa nzambe azo former mutu pe na sima nzambe atie mupeta fuli moni donc nde mutakomi être vivant mais avant azaki cadavre nde bembe donc absence ya vie yango na ndi liwa moni yango nde liwa ibembe donc mutu azokufa mukolo na mukolo pamba te leka azolala ezakana ezakisi moko eza kosala mawana azo molimo nizo continue kobika ko vivre na monde ya molimo na monde spirituel mais nzoto wani tikali moni donc aza lokola ebembe poko ko simba ko leka wana akoyeba te moni nde il faut molimo azonga nde azui contrôle ya nzoto wana moni donc liwa ezana naturel mais so tangi na mukana bapaya ba loba nini babi ete la salaire du péché c'est la mort. Or ezati na cause ya masumu nde liwa iyekoya liwa ezaki yambo moni ezaki yambo nde bongo milenfu tuko ka bongo kotanga verset pour bandeko epesa akilikilité Genèse de na 7e verset babi l'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre, il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. Omoni donc
nzambe asali exercice mobimba après aforme nano mutu statu quo wana epuis ntan mosu ya lisusu ya kosouffle mpe moto ya lisusu être vivant donc moto azalaki mpena ebembe cadavre alali oninga to sa eloko moko te nde nzambe aye kotia susu souffle de vie donc molimo eye kokota na nzoto nakomi être vivant donc liwa eza eteni ya ebandeli to eleko ebandeli ya bato tobandaki babibembe yaomonaka soki tokabwani veut dire tozongi susu na eteni ya yango ya ebembe na biso moni donc oza su na contrôle ya corps physique na yo te molimo no etiki ezongi na wana mokila molimo nzoto mpe ezongi na mabele bazalaki formé ya poussière de la terre donc wana eza nango clair donc la mort eza teke eza causé mpo moto asali masumu ndenge mokanda oyo bakumbeli biso bapaya baloba te eza bongo te donc la salaire du péché eza la mort te na bible kaka soki ozwi soki oye kozwa Genèse 4 obandi yango ti okita na se okomona pena ke omona Adam na Eve bayebota bana bango Kain na Abel omoni Abel kutu nzambe andimi yake bonzela nzambe na bango yawe babi yeli bonzane nzamba ndimi zekende likolo milinge ke likolo Kain milinge zongela ye ne balobi Kain alatamite ya mabe abomi Abel Tiko Abel a cela qu'il soumouné pour akufa. Donc il n'a pas fallu Abel akufa. Ce qui réellement qui c'est là du péché, c'est la mort. Donc Caïn face à la vie. Donc la mort est naturelle. Mais ba yindo bazwa liwa ba tribiango satana ba te. Nzambe mtasala liwa wana parce que les asadi ya mutazaki liwa zo pe mataza liwa. Nde a soufflé mutakomi être vivant. Moni donc molimo yeko lata nzoto wana il faut contrôle comme comme être vivant. Moni donc liwa eza nango naturel wani za no clair. Siko to eko ya eza ni moni na mutu bongo to na biteni misato to na âme esprit et corps. Moni mais même âme ezaka na état de l'esprit veut dire insulter ko simba ngote ko mona pa ngote. Moni eza lokola kati na mutu to na mai makila na corps. Moni donc eza trois étapes wana. Mais molimo izo fanda mingi na makila. Moni donc amiye na mai omoni mais soko zoki ba komona te mai ni kobima donc moli donc am azali na kati na point de contrôle les moli mona bimaka ko am azotika point de contrôle donc am azoko la vie kati na nzoto siko esprit eza lokola force ou l'énergie ou la courant yeko yaka siko ko motiver vie wana ne corps physique eza ko la action pour yeb tazana bisali tazana bilobeli ba pesemi sur matoi oyo soki molimo ayeta pesa ngo bokasi ekota na fonctionnement te ekosala te moni donc est-ce que ko kabwana ya babi wana nyonso soki nyonso ekabwana nde o etikala kana nde cadavre du corps physique na yo komi ebembe moni donc liwa isa effet moko naturel pour na bato na izana clair eza te ke pona masumu nde bato bazwe liwa moni donc liwa isa phénomène moko naturel siko nini eza kozala parce que eza na moyen mususu te mutu amona bakoko na ye to amona nzambe soki na nzela ya liwa te moni donc liwa eza effet te ke satan mutamemi liwa to eza masumu te donc liwa ezali moyen oyo ya kotika corps physique oyo eza na ba caprice nango ya mingi eza ba posa ya bokisa na molimo nde mutu azosonga na te na molimo o posa ya tata efandi mingi nde osengeli molimo eza na connexion na mokila molimo na ye mon bloc spirituel na bango po azo ba posa wana ya molimo aya ko kisango na corps physique boy est-ce que biso ba ndo za bongo dévier na bloc spirituel ya bapaya nde sentiment ya ba ndo eleko o minza sentiment occidental o eza ko zonga biso na kati na bokambami ya o elingi mongunya moni elingi nzambe te elingi mongunya moni nde lelo na mboka ozomona ete bato to bana ba benga ba parents na kombo na bango mais na culture africain déjà ils sont impossible obenga para na kombo bato bake piscine mama usukola a moitié ni na bana na culture africaine c'est impossible formité na mokito bloc spirituel na biso ndesko kozanga biso connexion wana nde moyindo azane ebembe parce que molimo wa moyindo kati ni ezate moyindo azapine ebembe moni ebembe ko la telamba oya lingité boko kunde n'importe quelle place oya lingité vedi azoza sous contrôle la corps na été neti moyindo moni poka ala tabilama balindo boy tunde ndé to sabiye boy zama pasi paka de costume cravate falo balopoto vedi wana ndé azomona kiyenda zali moni poaze bembe vedi bazo tangisi ko la pise que Christophe Colomb mutu a découvert Amérique or ba merinde ba fanda avant Christophe Colomb
bakoka bayindo batamula mokili avant kutu ye Christophe anga botama parce que la première civilisation la plus ancienne égyptienne banso batangi bayebi yango mais comme moyindo aza sur motute balongola molimo na komani ebembe veut dire photo souffler lisusu vie ezonga su kati ya mlango asu être vivant ya moto tozo ko souffler kamukona mukona bayindo bazonga lisusu bato ba prendre contrôle ya corps na bango veut dire corps physique na bango. Comment se fait-il bino bwana continent to mabele et tondan kita moni mais beaucoup ça contrôle la mine na bino te beaucoup ça contrôle même pas ya boyebi ko te le côté nini zo sala donc donc boza bibembe na sens wana moni donc il faut souffle et ko yande fumu gimba munde mopesi souffle ya bomo katia bayindo po tozo ka lisusu batu po te basu ko sala oto na moposa po na nzoto po omona fo fumu gimba afulo mis parce que mbango difika ya swe kama yenda laksa mai o mabomba ma po oyoka fumu gimba fa fulo matoy po yoka po ko makasi fumu gimba pozo boyebi fumu gimbango donc yende musie pusi ya bayindo donc tozo ko ebisa bayindo ete boza na mutu banzambe atia pona bio liboso ye aza ekuke ya nyonso pona biso alors kotika ya bino mobikisi ya bino mulakisi nzela alors bozo kende tout droit na libulu wapi moyindo oyo moyindo lelo aza kati na libulu la isengeli bon totia singa totia escalier po amata moni yango toza bon toza ko se pulmoner ko ya deva bayindo deva bino bandeko nanga koloba nanu na minoko o bino bozoloba za ligne de langue oyo eza ya biso bayindo moni donc ezali na makambo mingi ya kotalisa na bayindo lokola kaka itando iketo inene ezalaka na ngonga nde toza kosembola koloba ete mfumu kimbangu oyo tote kolakisa na émission eutoleka te ye akokufaka te mais tosalaka separto baka kozonga vedi molimo ezongi na mokila molimo mosuni ezongi na mabele pai wapi erutaki moni donc motu oyo akufaka aza wana te parce que nzoto eza mabele c'est ça sur reproduction lisusu molimo pe so akesu ko reproduire lisusu akesu ko za contrôle ya mai oya koya lisusu pa kokisa oya akokisa kite na physique na ye ndakisa zwa ki ba kokose bele lera yaka tombe na environnement moko eza malsain akokita kokisa etinda na ye to donc oya yaki nanga kokisa ngote il faut suko azonga pas zuma bako lera kozonga ko yasu na ba précaution pombala wana kokisa mon fa tombe na famille malamu niloka malamu na baninga malamu na mukili poza ya bango malamu po akokisa sikoyo tina na ye yango okoya komona ete mwana musa ko botama na mayele vedi nana ke classité le mwana oza mayele ulobili kamba kangi mutete la bino a répéter na komba mutu na aja muke déjà donc aza molimo o yesu kozonga na toute conscience mais sikoyo akutani na environnement eza malsain yango tozo bongisela bayindo environnement oyo bakoya lobi kokuta bolamu. Oza mwana nchangu mwana njili oyebi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana nchangu mais ozo sazade otina ba koli na ba chance moko boye banoti na koli mona 2004 pile na 2019 koli yango yate oyebi ke pile eza la ngapasi agence eza ka moko on a déjà mon njili na Saint-Thérèse JB service ngamo na confirmant ngo po tindi diko li 10 ans c'est commis et puis les autres les commenter mbala moko papa ni za kuleliseo donc c'est aussi une magasin JB service et ça kaka on est ça c'est mais ça ce soir kuzanga kuibe jadi wewe mbimba JB service soko kena Brazzaville eza la kati ya Brazza bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya derrière mokuza wana ya football modité maman dit ayenzi la moko na biloko maman dit oui na yenzi la mona biloko to koma elobi toza a pona bino toza musala pona bino anja munderité yele mutu mwindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazolubaka leka papa foideleo mumila igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya Kanda taba ikote sensi
Nganda Taba. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Icotey. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Icotey. 01 41 55 0000. Ntaba Icotey. Lelo bana toza lokola na Congo Kisasa to na Afrique. Bana suka botami azolo ba makambo oyo ba parents bazomoni lokola izo akoko yeba ngote ba obemba mondoki. Akesendwe. Mais bana wana kati na sendwe to na kati na kishege na ba ometela makambo bazosala. Moni bana musuna sendwe na mona ba osala ba antenne eza ko capter ko le antenne yo utishine. Mais atangite alobaka français te donc aza molimo mobimba ya technique ye ko botama. Parce que esengela kuta vraiment mweza malamu po bazo encadrement. Mon ya to bongisa baboti to bongisa biso ba ndeko toza toyeba ete milimo oyo eza kokende ya mweza kozongaka. Moni toyeba ete la sorcellerie na ezalaka na mite na forme o munde la tangseli biso. Moni donc to banga teke liwas ntana mosatana teza e phénomène moko naturel oyo nzambe asala yango. Moni donc yango za ko mona ete mokila ba to na difficulté ya makasi ya ko émerger po to za ko bafouer ba principe na biso to za ko bafouer mibeko oyo nzambe apesa ba koko ba biso. Moni so zwi biblia oyo mona critique juif eza na kati eza biso te yeko ya na kati nde kuna balobeli liwana ba forme ni veli satan tapesa kaliwa. Moni te même so zwi histoire ya Lazare na homme riche mona Lazare. Maintenant, autant que le principe, il y a beaucoup de gens Moïse. Alors qu'il y a des synagogues, il y a des temples, il y a des gens qui ont fait la vie. L'air Lazare a Koufaka, à mon avis, il y a Abraham. Moni. Donc, il y a des gens qui ont fait la vie. Oyo, tout comme on a bakoko o biso finga kamkona mkolba on bakoma ba santu pona biso. Parce que bakoma bateli mabeli lo poso oyo la tisa lo poso na yote mto bandi yango bakoma batu babandi. Même le Belzoloba, même Biloko Liaka, même Tambole, même Combo Yozwa, Combo ya bakoko wana. Moni donc bakoko na bazal lokola basomyandi la balaksinzela pona bis parce que mibe konzamba pesi na yote. Moni tradition e banda utakala. Nde yango na mundele le ayeko ya lobit bakoko na biso bazaki ba animiste, veut dire lingolo ba ete bana ko kwa na ba milimo, croyance aux esprits. Siko tuna mundele wana est-ce que yesikoyo ayebi ke nzamba zali est-ce que azokwa na nzamba siko nzamba sanani die et esprit ba korbe ba kikuba pour na milimo parce que ba vivaka na biso batiki nzoto même sentiment même connaissance wana ba ki na ngole batiki corps physique parce que ba komi na corps spirituel ba komi parce que ba milimo ba komi na double vision ni ba koyaka kuba ba pesa donner wana po yo na musuno kokisa pona bolamo bandeko na yo moni donc toyeba iloko moko ete kozanga koyeba culture na bino tradition na bino mai nzamba lobana bakoko na bino na basakoli na bino eza ko pesa nzambe mukongo moni le bozo kende kokumisa bonzambe ya bapaya islam christianisme bouddhisme nyonso ezaka kaka libanda ya Afrika ebotem na Afrique te yeba ete ezali négatif pona biso e ya ngwana sa bito zala kaka babibembe toza bakufi mpamba te molimo na bino ebima molimo telengana eye ko remplacer ya mon Afrique eza na désordre spirituel na niveau 0. Donc il faut d'abord l'homme noir avoir sous maturité spirituelle pour avoir sous contrôle ya corps physique veut dire Afrique na ye ya miki na biso ba yindo tisiko to na contrôle yango te yango mona bongo moyindo flux immigratoire na grande masse tozoki ba mboko na biso nzoka bango ozwi ba indien ba chinois ba européens ba américains donc ba nationalité nyonso ya ba pa ya bazo ya siko Afrique ko biso tema to na contrôle yango te to za dia ba kufi que ba mo futa biso ba mbongo bongo ba lingi ba salaire imposé. Mais l'air yope oyina mikina bango uzaka mokufi bazo imposer ka balwa na bango mon yoza immigré awa bango kuna baza ba expatrié ba ye kuna pe ba futa bango mbongo ndenge bango ba ndele peke na ba mboka na bango
biso aso to futi mbongo mingi uzidi osali mingi bakati yo susu futi obimisi mbongo mina western union na MoneyGram bakangi yo su compte ekendete donc tout ça d'une manière d'une autre ça car bakufi ya moto beliwa beli monde faut asika faut tata mokeli a souffler siko souffler wana nzamba pesi fumu kimonda ya kipo a souffler biso mais pour abanda ko souffler nde abandi na bikamwa ba miracle massive pour monde a pesi regard pesi confiance peut a souffler pour monde a soit comme être vivant donc il faut que ma batu na bomoi à sa décision à vie na ye tout ce christianisme 5 siècles depuis la nuit des temps et ya awa en 1883 missionnaire ba ko ya yeko kao ba bia ayeko découvrir mbushi du fleuve Congo soka ba nos ancêtres vivaient déjà là ba yeba kango déjà puis 3 ans après missionnaire ba ko ya na Bible dans nango missionnaire première fruit Bible eboti la traite négrière esclavagisme ba teki biso ko la ko na mboka oyo amoni donc mukanda o mukolo moko te ekoya kolukela biso bolamu donc il faut tout c'est quoi vraiment tatamunza ok mulaimi totikili yo temps à propos ya nyonso oyo lobi na banza ba téléspectateurs balandi yo bokoma toujours ndenge bozokoma vraiment ça va bien tatamunza na ba brochure de l'université na bible livre nini oyo tangaka mingi te biso toyeni tina ba to tangaka na kati pe libana veut dire vertical na horizontal je dois na siku na simo na anza lo ya création to tanga na tini temi bo tel que lion robota lion te moi da bota moino donc tout na dana FT moni to tanga biso to tanga Bible au papa ya preuve to laksa moto ibe loko comme preuve loko ibeleli mais soyo eloko oyo lobeli wana par rapport na ko tanga pour pesi biso ndaksa moko wana na jeunesse donc pour découvrir on sait que on va répéter ya ko sala betidi na yo par rapport to tidia mote ufungoli kaka boete ma déjà ko kolela na kati molima so solution te moni infection mambo tanga kina siku na loi création Bible yango ezali tanga histoire o ezawana yo pesi histoire fumuke mba mpe na kati za te fumuke mba na Bible parce que Bible c'est histoire d'un peuple parce que c'est la mine fumuke mo par exemple to sunga bandeko histoire Bible même chinois na Bible zate chinois Bible chinois zate coréen zate asiatique mo zate donc c'est histoire d'un peuple ceux qui nous sont en cas de parce que to bokola Jésus basambela kawana Emmanuel yo shomashi ali fa non écoute yangwana mon ayana na Afrique na des 0,5 au farana au roi Hérode alingaki a disons abo mabana oyo ba mage ba mon étoile morozo brûler du colo ba honorer étoile wana kwa ba me sauver le pour se pemba botami mon ndé roi Hérode à comprendre que bisorène ici parce que yeba go bien histoire mignon c'est ça va apogée veut dire déclin na nguzalaka même occident même monde la ko kitaka kaka mais soka kiti moindo yo ozala ni nete ni nini parce que Afrique ezokende na renaissance Afrique côté les makaka pour dire so tali kaka ndemo kizo kende le kaka ozomona kaka qui veut dire déjà ba terre mabele déjà ba le pembe déjà azosomba mabele na Afrique moni donc so telo mona kaka sango oyo ebomba mati komi koloba na ba media toza biso moko te ba Camerounais ba Nigérien moko pazali aza koloba sango oyo nazanga moko te na oloba sango bolamu sango ya lobiko ya loposo mo toza ebele donc yeba ete ngonga toza ko kende Europe to mundela kende na déclin na projet na ko kitakane kaka moni Asie ezomeka komata Afrique tozolamuka tozobota maso ya sika parce que ba génie créateur déjà bazobota bazo mona robota na mayele na boyebi na ye okoyebise komba Yesu oboya ngo mikolezo ya modo eza histoire ya peuple to eza histoire ya universalité moko te dans la Bible awa modo Bible eza universalité eza veut dire localisation ya mobikisi ya bayuda moni nde ye azali comme si maître na kati ya Bible oyo donc tokolanda makambo na Bible te parce que tozwa ngo mwa ba illusion parce que tokosamaki mibu ebele na Bible oyo ndemona tozwa kamwa quelques versets poto la sabandiko na biso pe pa wapi oyo libunga ezali donc les ayaka kokosa biso ayebaka te kibere eza na Bible ayeba te tokenka na Bible mon ndeti mambo na pesi awa eza ya ngai na zona Bible ba ndeko ba netenya christianisme ba comprendre que toza libunga tolanda message ya fumuki mbango moni donc il y a tout le ba été toujours tangisa la création tout ça on a déjà les ba numéro na biso boko pesa za na sewana moni pour moindo c'est quoi to souffler sur na moindo souffler pas comme être vivant
parce que prendre des contrôles ya corps na ye parce que mondo aza bidaza ka mukufi alala pongi aye bakate ni nyasala moni to kantsaka poto eza malamu to ya poto to ye poto ngo vedi pasi na ba kambalilo ni tenya l'état bana poto ba compagnie ki mbongo eza na poto te eza na Afrique pour ma millionnaire c'est difficile ba tout est calculé aujourd'hui salaire dia au somba gaz somba essence longola boye futanda tout est il faut au privé ba joie ba sentiment na yo pour ça makamba bien la famille pe en Afrique ceux qui te au sala lo mon côté moni mettre ça contraire côté makoya ba mboka oyo yango mona même nos dirigeants ba toujours corrompus parce que ba haute école il y a occident kuna ba kié ko la franc-maçon rose ko ba rose quoi tout ça ba ko scaper bango parce que là ba termine na ko na ba kitya ki bokonzi ba zo servir ba maître na bango o ba servir population na bango ya moni ko bima ya jeunesse na hors ya continent Afrique ils a ko ranger bango pour bango ba régner à maître. Oh, ceux qui te la kaka nombre autres aliban ceux qui te zongi na connaissa fumu kimbango donc imposer ba gouvernement biso balanda oyo tout lingi aux alibo culture africaine mais les locaux ba conception nyonso tela bango ndi bazala kaka akobunda pa le baka français correctement comme un blanc akobunda le baka anglais correctement comme un anglais mon mais on sale fort taïba même no kamboka na bango on sale fort même à s'habiller na kimoyindo te costume cravate. Il y a eu la question qu'il faut dire il y a un monde qui a battu. Moni, mais ils ont parlé de mon côté en Afrique, le barbalan africain, exact. Mais qui est même en Allemagne, le bar français, allemand. Mais bah bien ils ont battu. En Chine, bah comme dans le mandangrin, na parlement na bango. Kakabayindo, le bar comme le parlement. Parce que bien beau se masoler en bola mon kablo ba bankota bapaya. Beaucoup de soutien il y a bakolo Congo bakolo Afrika ndenge nini boza kaka vidi boza noka bongo bukanyili kambeke na ngobo kambeke na ngobo gauche droite parce que population aza ayena ba makabo na ba don il faut l'état ou aza nzambe physique die physique partie physique mon il faut encadrer ba don oyo nzamba soutien la biso mais azani lokola sardine vidi mutu katatika ngo na Europe. Moni ndeza etumba tolo ba ete moyo aza kokufa aza ebembe il faut te souffler mona te souffler tout ça ko souffler pour moi comme être vivant moni pour toi na postaté que ya bato yo lobby moni bana ba fa na kana ba Europe awa na mboka o za souffrance papa mboka souffrance tolo baka poto États-Unis face contre mais ya kana ka États-Unis ngo mona ne bato so vivre et biki na ba nini big city ba bomaka ba noir presque chaque jour. Bayindo awa veut dire guerre la police na bayindo veut dire ça permanent moni siko il faut bayindo na ba zo bososoli moni donc ce qui mutu akangi yo akona makanisi so akaya makanisi veut dire kanini zoto na parce que okokanisa lokola ye parce que yemba komi na télécommande a komi ko téléguidé yo et to kanga na makanisa le pour se pemba à travers la Bible to kanga na makanisi ya barabe à travers Coran. Peut-être que ce que Karamasos makanisi yaba asiatique à travers Nyongi na kesha bango bouddhisme donc il faut to bima parce que to mi kambama na oilingi nzamba bakoko wa tindela biso fumuki mba matini ba santu mama ki yaki pa vita tele biso bakoko na biso ko ba ki bato mayele na mukili moni matondo mina bandi ko to ko ina ko sembo sa baindo ya mwana ndo to yaka pona ko souffler po base ko balongwa koza ba cadavre baza les bembete mais ba kuma siko batu po ba kote na mukili ya musala nde mukili ya nzambe vraiment ke tatangonza vraiment to landio na bukebi nyonso pe na ba attention nyonso pour comprendre nini ozo ko expliquer bana na nzambe vraiment ke tatangonza na kotala boilelo na mboka États-Unis soko tayi na ba religion africaine on lobi ke biso bato protestant catholique bouddhiste et tout ça mais lelo différence moko boye selon ba analyse o biso to sali ba pandisang so aucune église catholique o kotara ba koko mais pour moi la jeune net ba génération na biso boye ezaka passe mais so aucune église ya biso auto ben église de réveil au komona donc tous en mélanger ba jeune basé belé ba jeune fille ba maman ba papa basé belé dire quoi inge takasi le oina mukila réalité te oina mukila réalité na bango mona ete ndele olinga te mwana zala religieux parce que c'est une étape ya souka via comme religieux veut dire ba principe okende moral tout ça il connaît souka zokende mais ndele faut mamba zala initié
fait di boyebi initiation les pourquoi pour l'année ça mabo elingo lobani parce que biso to loka mo initiation veut dire lokola magie lokola le mot grave moni dès que cela était moi dans comment religieux veut dire douceur kende boye zong sa boye sala boye faut que na initiation nina boyebi wana ikisala ki était dans l'ancien royaume Congo. Sur moi déjà commis déjà na 18 ans bakena initiation au commis mobali kabaka 37 boye basala ka boye baluka ka bazong saka bas comporte bazo initier na ki papa lobi pour abimisa sikoyo don ya ye nango pe moi sindenge moko ki kimba akibake kota kikumbi be bake kota batangisa ba initiation moni siko biso exact be batikeli ba homme religieux simba bible ou changer le bel changer peut combiner te photo que na initiation ya moni to pesa mateya boyebi kati na batisengeli école sengeli bazo boyebi ko babonga mukili na bango lobi moni par exemple to peka ndakisa moko yo yebi te ke nzete alobaka nzete aliaka siko il faut au banda wala sa ko la sa nzete to plante bolingo pour livrer au secret parce que qui se toujours luka la plus grande quantité nzambe tata mokeliko atiango kati na nzete abomba kati ba nzete parce que c'est super ezana ba nyama mais ba plante médicinale mte bombi pena ba mino ba kisi siko yo pona kotia kaka elambo sukoli ozwi sete obeti na nzete kasi nzete wana opesi ekandati nzete pena yiniyo parce que azana corps ana esprit pena nzete paza ana droit ko vivre ndenge nzana ndenge yo zange ndenge pe yepaza azolela azonyokola ye siko akobomba secret oyo aza nango aza kodetenir yango ya moni moyindo azosala eloko taka aza kaka bongo yo ki osubela nzete mais obomi eti moni ya moni ke bankadre moni l'état azaka l'état conscient l'état ya fazala na soudé na bonzambe na bino moni Europe eza soudé na christianisme na franc-maçon na rose quoi parce que c'est la croix rose eza ya bango de mon Europe ba dirigeants européens ba binde bazo encadrer makango na bango malamu lelo Corée du Nord ana soutien spirituel ya bango ya moni ba États-Unis ameki azo kokeka kate moni Chine ya bango Inde to fika lobby Inde bandoki bazongeli hinduisme na bango lelo Inde lelo a commis pays émergent parce que a donné na monde spirituel na bango parce que ba inde ba bangisi na liwa kute kon la satana mais ça fait phénomène moko naturel moni c'est autre phase ya liboso mtutu aruta na bembe mtutu akufa aba vie eya voilà tatango na tozo ke pendant molai na kotala na nyonso sur ko ibisa biso lelo vérité nini oyo e kabula ki lelo na kotala na ndengo tangeli biso ke bango bazo kolanda religion na bango tradition na bango yango epesa évolution na côté Inde Chine et na biso ba indo de fait que initiation na biso to nenki bunzambe na biso tela tito pesa bango bukongo so to zui na kibukonzi to bengi mfumu kimbango mfumu kusa tatangu nzabe mfumu elakisi mukonzi mais tomonaka lelo so totali est-ce que simo kimbango pe na kotambula azali na nzete pour lelo so totali na ba réseaux sociaux wana tomona mfumu kusa partout azana nzete na dire quoi nzete wana etikala rata te nzete eza koloba kaka ko symboliser direction quoi mukonzi apa direction de la sanzela faza na nzete mais déjà zala kana nzete te na liboko na ye ko tomona ka mobutu na formation biso nte binde soki nde oza mutu ya lowa ndenge uti koloba nde fozala na nzete c'est pour cela omoni que il y a des gens qui ont na se wana balobaki mais mukonzi na bino azaka na nzete mobutu pas azalaki na nzete pandi ça yo tuni question te faut na répondre bien sûr ko boya réponse na ngate ba na ba rechercher biso bien sûr nzete na nzana parce que bango bazana na ba forêt na nte moni nzete zana ya biso ba bwana biso za ko symboliser na nkita na biso et puis mokonzi azo pesa no orientation pas na nzete ya eza bokoko na biso eza bonkumu moni bonkumu ko bonkumu na biso moni zanga ite na sepelika ki question wana ndozo ko expliquer bango eza bonkumu na biso ya mwana ndi fo mukonzi azala na nzete pazo lakisa batu nzela balanda même na le temps passé bankumu na biso ba chef du village ba to benga ba chef coutumier quoi bankumu quoi ba fumu bazeka la banzete te pona ko pesa nzela fo balakisa nzela bango baza bana connexion direct na bloc spirituel na biso bazo donner mais biso moni biso ya mukonzi za sacré na pourtant ba mukonzi za sacré moi lelo ndenge ba combattant ba résistant
Combo nyonyo bazo benga bango ba finga lelo Félix et ba finga lelo président de la République Nkumu Tilombo Tshisekedi comment ba yindo yangwana ba finga déjà maman erreur boza moni lelo so lelo Félix Tshisekedi asiliki kaka alobi kaka bidi ala ni honte na mboka wana yeba kinyo sa mboka ke malamu te tozo nga kaka na bakutime na biso soki Nkumu ani sengote même nyamoke na zamba mwana te même péché ke na ibali biso bimate faut boya Nkumu problème faut Nkumu aya aloba lisusu donc Nkumu pesa Nkumu esengo batalisaka bambebe pa ezali babongisi mbaya ka kofinga mkonza mboka te ezalaka te bokofinga bokonzi na bofinga nzambe te parce que a représenter nzambe pona bino na se soki nzambe ko décision lelo akoyebisa mo mokonza mboka akoyebisa mo yote moni donc lelo comme tozui culture ya bapaya ya kofinga ka ya kokritika ka tina niveau ta kofinga makamba soni bofinga mokonzi na bino zabila kelima be pona mboka eza malamu te ingeta toti musika mboka oyo kufi bana tembaka loposo pembe banda yo combattant yo résistant osimba bible yebake mboka yo kufela nde wana kolkano Félix te kolkano kabete bana ka osimbika bible nde yango wana malédiction passe wana eza koya de jour za décision tika no bible bibo nga zongeli bonza ya nga ya bakoko na nga zongeli botosi bakoko na ba principe spirituel ya wana yebake obandi ko bongosa mboka nawe tako osimba bible ke l'église yebake milimo zo belela wana ils ont des avantages ya baindo ils ont avantage le poso pembe donc il faut to katana boyokani le poso pembe wana moni tomi kambama ndenge ba kum na biso ba kambaka ba mboka na biso yo biso 5 ans renouvelable une fois mais ça ka le programme ya occident ndenge tangonda to kata po point wana o toucher eza point moko vraiment ya makasi marqué o kopesa biso sutamela na biso e ya molai par rapport à édition oyo tatangunza to monaki na l'époque que to bandaki na premier président ya République démocratique du Congo pesa biso nano explication pour to lobi royaume Congo batie C lokola coca batie K lokola ya kato siko différence ya Congo wana to landa infumukusu alobaki kawana ya Congo nde yangwana ezolakisa bayendo mais oya se wana différence nango ya lobaki par rapport to bité eza signe ya colonisation par rapport ya ndengi ba lettre wana butaki eza vrai ou c'est faux matondo bien ko landa kiango mais na boyebi oyo tata so pese la oyo totangeli Siko, même cas ya Congo ya ka même cas ya C ezakaka ezakaka kimopa ya nyonso ezakaka alphabet gréco-romain écriture na ye mona koma ki dia avant que kilomètre koma parce que biso ba tuto lakisi ba na kokoma na koloba ba yindo ba lakisi yango mundele voilà tatangunza oti koloba ke soki bopesi mokonzi esengo bino pe bozana na esengo ndengi oto bakibande kona biso ya diaspora ba combattant oyo lelo bazo kofinga mokonzi babandaki depuis na président Mobutu baye na Joseph Kabila lelo baye na mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ki olobi ndengi bazo kofinga wana nyonso eza malédiction mais soki makambo eza malunga te ke peuple lelo baza toujours na souffrance faut modernisation ezalande ezala nanda uso papa ba loi eleki mingi nanda bana pe ba ozana esengote bana pe nanda uso ba sala mabe mingi papa ozala toujours na kanda mais différence wana luke ya ba combattant lelo na kofinga fale mukonzi azana esengo donc makambo wana na mboka na biso ebandi kala derrière pe so totali bino lelo ndetika donc Kabila ngonde bino bato bozo continuer ngo po bolobelaki bolamu wa Kabila ke ye wana 4e président ye wana mutu akobikisa Congo siko lelo to moni to komi na 5e ti lelo vérité zate yango lelo pe ozomona ba combattant donc de plus en plus donc bazo komara nombre wana sito pesa babiano oyo na émission choleka wana tozo masosima non par rapport ke pour lelo to moni changement mais changement yango yeye et qui est différent par rapport ya makambo yo uti kolobela ya te Congo eza subdivisé na 4 grandes tribus omoni to singeli tomi kokela po nzambe aza na loi de l'équilibre wande bonzamba solo moni alors c'est que les tribus moko singi bandi bakasa et pe ba rien bazwa eza normal moni même koloba ete yeka zo kamba kabila mazo kamba kaka eza électrique ya bato po Kabila soki akomaki mabe soki moni mundele
soki moni mundele ayini mokonzi na bino moko mokonzi abokangamane makasi bopesa maboko soki kaka mokonzi moko ya bino bayindo mundele alingi ye bopesa mokongo ça me commis c'est pas mon dire quoi alors parce que azo servir ben terrain bango azo garantir bango bakolinga bako chérir tengelanga ba dictateur mingo bazala bazaka ba mia mindeleti moni voilà tatangunza wana pena trop politique miso turbi wana ti donc to meka ko tuna moi question par rapport ya nini mais lelo to komona oyo mukili yebi mukili ndima kaka mutu moko yesu masia nde mutase kwa mais bino bobo yango koma. Bon, au moins, l'autorité, Moïse doit kufa. Il faut tout souffler de vie, pas comme être vivant. Il faut Moïse doit y aller. Moi, je suis comme Kana Bamo, Yanango. Oh, Bissoto Bamoko, Bayanango. Donc, il faut savoir pas si pour Ngonga Kizamuki. Mais au moins, la peine qu'il est au Salama, au moins, a été hier, son balobaka, c'est qu'on a noté. Et puis, ils ont Betikaka. Les tombeaux de Jésus. Pour que mon appena ba archéologue américain mboko toza ba kenda ki Jérusalem et ba kuti ba cercueil ya miki o ba moni ba mikwa ya Jésus. Que c'est la liaison na papa ne Joseph na moi sabota beta kaka na groupe le komona ngo. Mais Google wana ba kocha ngo kota. Ingeta kasi ça qui découvert Kalamingi te wa sona ba 2015 wa Kalamingi te. Mais tatangonza ba zela to topia ya tata. OK. C'est payant. Eza bongo. To tanga sko Bible awa. Mona Bible alobi nini na propos ya makambo oyo. Moni ngai ko tuté so kaka 1 Corinthiens 15. Hein au bandika na 12 au mona pour eti yango eza mwa mulai mingo mona ke baloba ke Yesu na fixe na temps bazolo baki soki batu basekwaka te donc Yesu pe asekwa te yo da so fanda amoni cimetière batu bazosekwa azobimaka a na installama te parce que faut tika parce que corps physique ko yana délai yana temps soki nuni il faut ezonga mabele po molimo ekende et ya lisuko nzoto mususu ya bobebe a continuer mission na ye parce que mission na ye fa kokisa moni donc tena ke batu basekwa na ngote Yesu pe asekwa na ye te pe bato ba tie elike na Yesu ba ba malere na se ya mukili oyo ya eza biblique mamuyo zolo batatangonza papa na ngai oko pouvoir biso papa na ngai eza biblique te eza to benga ndi kwa tangela biso ngo po ba tatangonza ye mo sa ba lecture na ye mo za makambo oyo so kaka 1 Corinthiens 15 12 à 19 au moins na histoire on a idée à texte wana veut dire lecteur wana écrivain wana idazo la sabatu penaki non moni Yesu asekwa na yete Yesu asekwa te Yesu mena suka alinga bongisa te Yesu asekwa parce que basekwa kate il faut muta kufa bonga ya lisoko kufite veut dire na ebité osila makasi osenga ka liwa faut kufa car pesa na tirel or si l'on prêche que Christ est ressuscité des morts, comment quelques-uns parmi vous disent-ils qu'il n'y a point de résurrection des morts? S'il n'y a point de résurrection des morts, Christ non plus n'est pas ressuscité. Voilà, token à 13 versets, token à 14. Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine et notre foi aussi est vaine. Token à 15. Il se trouve même que nous sommes des faux témoins à l'égard de Dieu, puisque nous avons témoigné contre Dieu qu'il a ressuscité Christ, tandis que ne l'aurait pas ressuscité si les morts ne ressuscitent point, car si les morts ne ressuscitent point, Christ non plus n'est pas ressuscité. 17. Et si Christ n'est pas ressuscité, votre foi est vaine, vous êtes encore dans vos péchés. Token à 18. Et par conséquent, aussi ceux qui sont morts en Christ sont perdus. En tout cas, 18, et si, et par conséquent, aussi ceux qui sont morts en Christ sont perdus. Moni, tout ce qui est na 19, que nous espérions en Christ
Babi, que nous espérions en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Donc, ceux qui ont dit que na Yesu tous la battu, il n'y a pas si ce que mokili. Mais baba kufa na Yesu baza perdu. Moni donc, wana aujourd'hui 1 Corinthiens 15, 12 à 19. Donc, ceux qui battent, c'est quoi na bangote, Yesu pe assez quoi na yete. Pe baye o ba témoigner baba faux témoin na misu ya Nzambe. Pe baba kufa na kombo ya Yesu baza perdu. Pe baba otie likie na Yesu. Moni bazala babatu ya pasi na se ya mukili oyo. Voilà, tatangunza na mwe pena tokomi kokoma vers à la fin parce que une édition parce que tout le monde bandeko pour oyile bango na Bible vous pouvez bango comme preuve à l'appui au petit va verser bozwa verset tatangunza pesi biso c'est lui qui combien par exemple 1 Corinthiens 15 bandi na 12 jusqu'à 19 au moins na mamoto tangi eza na kati kuna. Donc yango to pesi ndakisa to pesi ndimba kuloba ete batu base kwa kati soko kufi ukiyo kufi. Donc yango omoni Christ yango moni Christ pe ase kwa te. Donc boza ba faux témoin, donc bozali perdu pe boza batu ya passe na se ya mabele oyo yango te sa na baindo. Donc ndela ibi réalité oyo yango moni na makambo lobia na ko église wana bazala planter ba jeunesse baba keso ko yekola ba cause les pourquoi baza ba initier ndé mokili ya Nzambe ya parce que Nzambe a créé l'homme pour les cultiver. So ce que na jeunesse dit j'ai créé l'homme pour les cultiver. Donc pour mutu azwa boyebi pour muta koma mutu akoma Nzambe payer pa kila biso mokili. Moni ndé moni mutazo kila azui atali likokolo atali koba akeli mutuka atali nya wa akeli mutuka atali onani chevre akeli mutuka. Moni do akeli sous na mokili paza akwa komi Nzambe azui maturité ba cultiver ye. Moni tema ke moyindo za cadavre za kokufa il faut nana c'est quoi pour pas koma siko Nzambe azo maturité spirituelle pour pas koma na monde d'invention monde de la création de mokili Nzambe ya to kimi bamboko na biso parce que on a rien de toyer soit disant mokili oza évoluer mokili moko so ya ndenge ni po ba kela ni bazokela. Moni nde oyo to sengaka eza physique mutu mota sengaka pa Nzambe oza spirituel sengaka Nzambe sunga libala motuka nakende poto nazwa visa donc to bon ça tatangoza to komi kokoma vers à la fin et ça la malamu. Donc matondo yanto le ballon mokonzi bayuda il n'est pas même puissant il bato bazula kai. Voilà, mokonzi bayuda moyebi ekombo o tatangunza peseno ezanga ya dinzute. Donc bobengi biso comme d'habitude ndenge bobenga kwana tatangunza à répondre bino na oyo bokomaki na c'est parce que tout le monde peut nato comme na suka édition na biso ya lelo ceux qui ba question so ezali bokomaya denzu aza bongo éligible vraiment ya ko contacter tatangunza pe ba mamiro bomoni wana so bobenga biso même à travers email et qu'ils ala pe bien tatangunza moi bambote moi message ya suka na bandeko bazolanda na bana ya ruvamu na bana ya mukili mobimba pe bayindo bisika nyonso bazwami parce que na moto komina suka matondo mini tozo pesa ka biano na ndeko oyo bakomaki batuna kala bina ngaki les plis sauveur prophète puissant ils a reconnu c'est Jésus te ngana bibo monam te ngana le bateme mtolo ba Bible tozwi sous 2 Corinthiens 12 na tiso banda mais to banda kana 4 bon to bana tana na 3 ngo to pia lecture exact ya makambo o mona lokola to ko babi puisque vous cherchez une preuve que Christ parle en moi, lui qui n'est pas faible à votre égard mais qui est puissant parmi vous. Parce que apporte pas de manaba hein qui bino bon yesa ki makasi pona bino mais yoka na 4 verset bien car il était crucifié à cause de sa faiblesse mais il vit par la puissance de Dieu. Nous aussi nous sommes faibles en lui mais nous vivrons avec lui par la puissance de Dieu. Ce va crucifier Jésus parce qu'il était faible. Mais abana ko sala makasi devant bino. Mais ce qui va crucifier Jésus azaka faible. Et puis azal le seul sauveur o alela pour Jésus plaira. Président papa le atel libosa bana. Vraiment tatangunza
na banza bande ko balandi tozaka na question moko ya suka poto sokisa to moni ndeko moko boye abengi biso na nzela ya singa abike ye tata Ngunza azokoloba bongo parce que ndeko lobaki ya pasteur moko alotaki Simon Kimbangu mfumu Kimbangu pito na nyonso wana ndenga monaki me nini oyo eyoko pouvoir biso ke lelo na ndenge yo ye ana lisanga bina tuni totalité nini ingeta ye ndeko wana déjà ade a moyindo aza déjà mon côté na bahindo moni mwana bota milo soza moyindo ade a vutuka aza dia kimbaniste aza déjà vuvamu aza déjà région africain parce que là moyindo moni lelo tala nombre de vitosalité dans des jours donc moyindo azoko sama maintenant elle laps temps à se saisir que na moyindo et à se saisir à cause de l'obligé à zone pas bungela na bonzambe na religion na tradition na bokoko na wat pour surtout de l'avant donc nazanga mot parce que bayi basé belé non ça la ngamo nini nazanga mo te toza ebelé mon baza bayindo toza ebelé mon ndiko mona ete bato bayoka tata Ngunza omona ka ba opeso raison ina kaza bwa kana mindele ina raison parce que mbamspo tema na basi constance elamba tozola tiza ya mundele tata Ngunza mutuka eza ya mundele mbetu tozola elisa ya mundele mais biso ba noir to salite c'est pour cela omoni bande ko mususu wana batala ka o bazomona matondo sikoyo nini okoya koloba na ngai na Afrique les berceaux de l'humanité papa kwa za berceaux de l'humanité est-ce que zeba kinyesi ba kosala calcul eza na kati calcul ba na Afrique algèbre, calcul, mathématiques, c'est bien en Afrique. Et puis que tous les philosophes grecs battant en Égypte, ils ont tout autant si bon. Donc ils ont commis ebembi, babomi yo, commis ebembi. Il y a une photo soufflée, pose sur être vivant, pour yo ce que doit contrôler la physique na yo. Le monde yo banana ignorance bon, na le ba yo te men le ba ndeko ba tout mutuna. Donc ignorance c'est ça la ba le ba bongo. Histoire du textile à connaissance en Afrique. Moni, biso ba tout bandé lamba bango te. Yo kenekaka pan wax hollandaise wax anglaise yebisa ngai mama ni na mukili yo yenda rasi na mukili balata liputa bare yo te me ba répondre ngai rasi ni na mukili mama si na bango balata liputa mais sko yebisa ngai liputa ngo esama na mukili nini te esama nini bazui ba génie créateur basaka maputa bakena déporter parce que ba hollandais batu bayaka avant ba portugais et ba bunda bango na bango bazo ba génie créateur bakilima puta na mikila bapaya ndesiko kolata motemeza pirema africain ndesiko moi ça moyindo siko komi ko somba ngo po envoie misa bango tout ya bango te moni même bubu bazin otolati po eza mundele te za kiboyindo moni ya moni photo c'est quoi fumukimba wa souffler lisusu de nouveau pour sous to comme être vivant peto sala otona ngo po ça pour moto monde aza ko exister te commune aza pena moribond aza pena elemba aza cadavre aza pena muta kokufa mon yango mona aza komi boya yemoko aza ko se faire effacer yemoko pour atika le poso pembe apparaître katina ye mais aliwa mon akoluka fatela atia tereli atia sucre kola mundele alo balokola atambola apema ali lokola mundele mais on se faire effacer aux autres exister te mutu ndaza kokufa azo imiter aveuglément le poso pembe ndia pitoka susu bongo ko souffler de vie na bayindo te bakobika kaka toza ebele moni toza ebele ya bayindo moni oyo baza na kati ya bokambami ya fumuki mbangu kambami ya boyindo entre autres tata Kainda Mutombolo Mande aza moyindo te yakiala moyindo tata Bokia moyindo tata nabiso Bosele moyindo tata nabiso Katange moyindo mama nabiso maindo moyindo lisusu donc toza ebele na message oya bayindo toza nga monenge nini libota sebikali bayindo moni baza bayindo mbuta mutu makwiza baza bayindo moni donc toza pena ebele baza bayindo donc même ndenge baolanda wana bazaka bayindo baza ya biso moni bakende bake lokola voyage na mboka bapaya mais identité ne pays d'origine etikala azaka fumuki mbangu donc azuna nationalité mais pays d'origine na été maza moyindo azaka ka kimbangi authentique azaka ka moyindo
lelo te lobi te ki moyindo na ye akolongolaka yango te akochangeaka yango te aza mwana fumuki mbango nde bongo tata mama ekoya kaka kosala pasi na bandeko bamesala bango kokoma kofinga po meza te eza nango bongo eza temps topesa bino temps bofinga ti bozala épuise bokompagne ke toyaka mpo na bino mpo tosekisa nde bino moni soki tozo koseloigne na kiboyindo na biso tokoma loposo pembe de loposo moyindo ekobunga si tobunga déjà parce que toza susu toza babibembe déjà parce que moyindo azovivre selon mode de vie na ye te moni akolisi kimopaya kati ne oyo epesi ye chacun pour soi Dieu pour tous moni il faut moyindo akoma sikoyo nzambe akoma na mesure ya kolinga avantage ya ndeko ne aza pembeni moyindo toza incapable moni soki avantage ya ndeko ne moyindo aza pembeni azwi avantage moko quelconque yo muteme komi yo sende komi nzube komi likonga komi mbeli edifezela kaka yo wana nde ezali ya loposo pembe oyo azwi connaissance na Afrique et aye su kotourner en contre biso moni ye po a vivre il faut aboma il faut ayiba yango monaki asala ba arme ya destruction massive po kaka a fait exterminer la race noire po azwa mabele na yo et les voisins moyens à monaki po ozala docile afuta karmani tene a yelo bible po la humble comme les colombes ya yibaka yo moni nde moni ba yeli au courant hein posa kaka doubli olanda ka bango pe nyonge zo ya lisusu kwa na Afrique moni donc il faut moyindo abima na logique na réalité ya le poso pembe face parce que réalité réelle o ya mokili na biso ba il faut to se kusa mokili ba koke se quoi moni donc tant que toza na mokili o eza fable moni lelo oyo so pesi moni kala moyindo za kufa zo mwana popi na ekeko kweza libaya tia wana moyindo azwani mwana popi aza na valeur te mais libaya oyo eza na importance oyo mutu asali na mayele na destiny koko na destiny wazalaki hein mabengi osi kibondo kime ba statuette wana ba statue wana ba œuvre d'art wana yango ezofuta mbongo ba ofuta na musée ba kota po batala ngote te koti si comme banda bazwango il faut misi le poso pe mais moyindo yo bengo kindoki so si les guinéens baté kuso kombo bimila na mwapi donc moyindo yo ndoza mwana ya mbonzambe akela o tata mokela akela singili bongo au point de conscience oyeba ete ingeta kobunga ezali pe photo se retrouver za otobungela ki photo zonga na bokamba na fumuki mbango moni il faut kozonga na kimoyindo na ko milinga na ngoza moyindo et puis okolinga environnement na kiboyindo pe olinga bayindo nanu yambo donc yamna nu tolinga na loposo moyindo yango ndeke sala ete to milinga na biso et puis bongo tolongola oyo eza ko séparer biso kabola biso totala mingi po eza ko sangisa biso pour union fait la force surtout za désigné eza faiblesse na biso bayindo nto sangisa biso axe central comme ni fumuki mbango oyo ayena nouvelle ère po tozinga na autour na ye nde bon tozwa bongo vitesse ya croisière ndeko mona ko tombwama ascenseur ekozala na bayindo topesi mbote na baye banso balandaki biso pa bazalaki tuka tata ngunza aza ye moko te toza pena ebele makasi bakombo na kosia kotanga ngo te toza ebele bambote na baye banso balandi biso pa bongo bozwami bokoma ope bafingaka ingeta fo bofinga fo bozala parce que fo négatif pe ezala kaka na ozalaka te malama te fo bozala bafinga pena fo bozala so boza pete mabe bayepe bakritikaka fo bozala moni mais mingi baleka ya positivité po toza bosenga susu mbala ya nsima kosouffle kaka po tokomba baêtre vivant ingeta matondo bambote na bayindo banso ya mokili mais pas baza éparpillé kimia fumuki mbangu ya baloko pe bakoko ekamba bino lipambola ya fumuki mbangu efungamela bino epai ya banso bozwami santé nzoto kolongono atako bamino bapiège ya mungunya ezwa bino te bino bozwa balongi po na libela matondo ingeta. Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Poussons des cris de joie. Des cris de joie. Poussons des cris de joie. Des cris de joie.
Oh des acclamations, des cris de joie, oh des acclamations, des cris de joie. Oh Jésus, oh, ah Jésus, oh, mon bouclier, ah Jésus, oh, c'est toi ma protection, ah Jésus, oh, mon rédempteur, Jésus, prince de paix, c'est lui qui donne la joie, des cris de joie, des cris de joie. Entendre son palais avec des cris de joie, oh des cris de joie, oh Jésus, oh, c'est toi Jehovah Jireh, c'est toi El Shaddai, c'est toi Adonai, ah Jésus, oh, c'est toi Jehovah Tsidkenu, ah Jésus, oh, tu es tout pour moi. Avec toi nous sommes plus que vainqueurs, Jésus. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Oh là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit dans les livres des souvenirs. Mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit. Et là-haut, là-bas. Et là-haut, là-bas. Analini na kende na epai ya una kufezali, una mawezali, una kisebona ketu, elobona banje, toko embela ya we, una talezali. Et là-haut, là-bas. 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 Jésus, sauveur de l'humanité, mon compte à ma compte. Ceux qui connaissent ton nom se confient à toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Elohim, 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 Massia, Elohim, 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 Massia, Elohim, Elohim, Yonde Papa Lola, Elohim, Massia, Elohim, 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 Massia, Amana Yemi Elo, Yonde Papa Lola, Mana Yemi Elo, Mana Yemi Elo, Mana Yemi Elo, Yonde Tame Abomo, Mana Yemi Elo, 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 Yonde Papa Bana Yelo, Natika Bambia Sekula Yo, Elo, Naboya Mokili Nalanda Yesu, Elo Yo, Nanaboya Bambia Sekula Kantame, Elo, Matenyo Songa na Losambo, Elo, Kaba Finga Batonga na Itandase, Elo,
nakenda mangengenge koluka Yesu elo nana mataluzizi la koluka Nzambe elo amekeni nyonso nga na solution elo na bafinga batonganga na landa Yesu elo yonde papa ya lola Nzambe alikamwa elo tambolo binini Nzambe rine. Hey, Jésus, Kolo, Adonai. Yamalele, papa na lole yanga. Papa na lole yanga. Oh, inabele la kayo butu na moye yanga. Papa na lole yanga. Oh, yamalele, likoti na moto yanga lele. Papa na lole yanga. Oh, yema ozantambe, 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 ozantambe ya solo. Ozantambe, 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 ozantambe ya solo. Ozantambe, yonde papa bana. Ozantambe, ozantambe ya solo. Ozantambe, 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 ozantambe ya solo. Ah, Yesu azali tamboyo. Amina lele. Yesu azali tambe. Amina lele. Yesu azali tamboyo. Azali tambe. Azali tamboyo. Azali tamboyo. Basosie boyoka. Bamagicien boyoka. Bafamason boyoka. Azali tamboyo. Namba botumboni tamba basakoli. Botumboni tamba basakoli. Botumboni tamba basakoli. Botumboni tamba basakoli ya bantoma ya tambe ya lola. Tamba batoma ya tambe ya bongo. Tamba batoma ya tamba erike wawa. Aya batoma ya tamba bikama. Aya botumboni tamba basakoli. Botumboni tamba basakoli. Botumboni tamba basakoli. Botumboni tamba aya batoma ya tambe ya lola. Lola nanga ye. Afungola lola. Tomona bikama ye. Afungola lola. Lola nanga ye. Lola nanga ye. Tomona bikama. Afungola lola. Yawe lola lola. Yawe lola lola. Yawe lola lola. Lola nanga ye. Afungola lola. Tomona bikama. Tambe ya lola. Yawe lola lola. Yawe lola lola. Yawe lola lola. Yawe lola lola. Lola nanga ye. Afungola lola. Bongo te Willie, bongo te tokaye, ma jolie na lelie. Ah Willie etoka, nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner Bosomba Décodeur wana. Mbambo pona kotala babiloko tout ya mboka pour vous alla informer à l'heure. CPLA TV na bande libo CPLA TV Décodeur à CPLA TV ma chaîne tout ya Kinshasa ma chaîne tout ya Congo ma chaîne belé bouquet na ebu tout sur les nyonso ba clip tant aux autres ma bozotan donc ba information nyonso ya mboka ya politique ya culture ya sport ya santé ya nyonso donc voilà idéologie à CPLA TV.